Tozali na kati ya province ya Congo Central na territoire ya Mwanda baimboka bayebanaki na kokota armée pamba te mokambi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebanaki na kolancer message baimboka nyonso oyo aza na posa ya kobundela ekolo ayebana kokota na kati ya armée FARDC baimboka ba jeune bilenge bayebanaki na kokota armée na kati ya territoire ya Mwanda pe bazali kozwa formation avec un parti pe idéologie pona ete bayebana kobundela ekolo na bitumba oyo ezali koyela biso ngudu ngudu eyokani.